Ex président na biso Kabila, kombo na ye awa na poto babengaka ye nani? Kanambe. Nga sikoyo na bana ba ah Kanambe eh mo pena nga bi ah eh mo pe bato ya poto ba ba pe bazoba te, ndeni bakokangama kaka na kombo ya mutu mo pendant longtemps kaka Kanambe Kanambe. Mais mon frère, est-ce que bato nyonso oyo bakokoma bakonzi na Congo, oza sûr que toyeba pa na bango? Po toyeba pa ba Félix, elingi oloba nini? Papa na ye Etienne Tshisekedi wa Mulumba azala opposant pendant 36 ans. Na ndako wana. Na ndako wana na Limete. Yango nde esali ke toyeba pa bango. Po ata pa ba Fayulu toyebi te. Oyo bomoko ya mboka. Toza na système ya digital momo. Bomoko ya mboka oyo. Bomoko ya mboka. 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 Kitoko. Bomoko ya mboka. Bomoko ya mboka. Elenkano. Papopi moto kipala alobi botalaka bomoko ya mboka. Merci. Ngai na poto awa navanda pena ke biso nyonso toyebi yango ke pendant tokende ba 17 ans yango awa na poto, kombo ya président na biso Kabila awa na poto, ex président na biso Kabila, kombo na ye awa na poto babengaka ye nani? Kanambe. Nga sikoyo na bana ba ah Kanambe eh mo pena nga bi ah eh mo pe bato ya poto ba ba pe bazoba te, ndeni bakokangama kaka na kombo ya mutu mo pendant longtemps kaka Kanambe Kanambe. Mais tango pena namoni pena ke mutu mo toyeba pena kala biso nyonso ke kombo ne Félix Tshisekedi akomi président, non akomi ne Tshikololo. Ngabi ah bato eza basela ba basasa ba kombo. Ah bato oyo baza lokuta, bato bakondimisa eloko ya lokuta. Nayoki pena ke bato ba Félix Tshisekedi alias Tshikokolo Gabi ah ah bon, donc nga pesa exception na komi président ah Ntambwe Kalubiki Gabi ah ah ah. Sai, merci. Te tika nga naloba ya makambo ya mboka na nga, tika naloba mpo na omomona bato bakomi neti soki oreconnaître eloko moko boye oyo ezalaka pa ya mutu boye, mutu boye aza nango te, c'est comme si ofingi mutu. Non, ozolinga oloba nini? Naolinga naloba ke chaque président ya République démocratique du Congo aza na particularité na ye. Particularité ya Joseph Kabila ezalaki nini? Particularité ya Joseph Kabila lelo eza alternance. Okay. Parce que ngai na yo toyebaka kaka ke un jour po Kabila alongwa na pouvoir, c'est que na minute oyo tobanda obeta lisolo, bon Kabila alongwe, mais oyebi ke Paul akufa. Okay. Ouais, mais Roger akufa, François akufa, Eric akufa. Po toyebaki kaka ekozala guerre. Okay. Donc yango nalobi ke particularité na ye, pour la première fois tozwi président moko ke aolongwa aoseka, mutu mosusu mpe azokota aoseka. Particularité ya nani? Félix, pardon. Te, touta likolo mpo tokita. Eh. Particularité ya Mobutu. Ya Mobutu, ouais. Ezalaka unité nationale. Ok. À part ki dictature, toloba totyango pembeni, mais unité nationale. Oyo toretenir Tata bo, moko. Mama bo, Moko. Unité nationale. Particularité ya Kabila le père. Ezalaki to se prendre en charge. Prise en charge. Donc veut dire mutu nyonso a se prendre en charge. Bo Kasavubu. Particularité ezalaki na ye moyibi te. Eh, moyibi te, donc à quelle mission azongi azongisi mbongo na bino? Wana Kasavubu. Kasavubu. Mais mabele ezalaki faiblesse. Atikaki bokonzi na pete. Bon, particularité ya Antoine Félix Tshisekedi. Toyebi pa bango. Oh. Mais est-ce que so nalobi ke particularité na ye jusque là? Eh. Particularité na ye toyebi pa bango. Pa botama et pa botama. Mais mon frère, est-ce que bato nyonso oyo bakokoma bakonzi na Congo, oza sûr que toyeba pa na bango? Mpo toyeba pa bafélix, elingi oloba nini? Papa na ye Etienne Tshisekedi wa Mulumba azala opposant pendant 36 ans. Na ndako wana. Na ndako wana na Limete. Yango nde esali ke toyeba pa bango, mpo ata pa bafayulu toyebi te. Oyebi pa Fayulu sikoyo? Ata nga sai seso nakomi président de la République lelo, bato bayeba pa ya biso te, parce que père na nga azalaki Etienne Tshisekedi te. Opposition esalama na 10e mairie, yango te esalama na Mbanza Boma 249. Chez bino. Omoni lelo, so Sifa akomi présidente de la République, soki petit Kabila, Kabila Junior. Junior akomi président de la République, pa bango toyebi na na Kingakati. Kati tokefunde kuna. Akefunde mama Oliver, omoi mwana yo petit musée afundi afuti biso te. Papa, koyeba pa ya bato elingi eza obligation te, mais sauf que Félix Tshisekedi nde président liboso ya Congo oyo toyebi epa na bango. Ata mpa bafayulu, nga ayebi na nga te. Merci Sai, merci. Oyo bomoko ya mboka. Toza na système ya digital momo. Bomoko ya mboka oyo. Bomoko ya mboka. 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 Bomoko ya mboka elenkano. Papopi moto kibala alobi botalaka bomoko ya mboka. Merci.